la révélation dans la musique et la musique dans la révélation. Écoutez les sons de Dieu. Ici, mes palais, ma famille, le testament, 5 ministères, Rebecca connaissait la prophétie du mystère, le petit frère, Yango Esaou, Akoma Kinareta, Akutakiza, Asiale. Moto Amanzaka Milaï, Limona Likukuma mon cher. Ici, mes palais, ma famille, le testament, 5 ministères, Rebecca connaissait la prophétie du mystère, le petit frère, Yango Esaou, Akoma Kinareta, Akutakiza, Asiale. Tobina Tosepela, Toto Mwaboko Likolo. Écoutez la musique de chez nous dit Tosepela, Tosepela, Okoyemela. Soulevez les mains. Alléluia, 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 Alléluia. Tout le monde est la visitation divine. Bijou Basaya Katobina. Alléluia, Pape Sauvé. Alléluia, Okoyemela Yeshua. Tout le monde, soit Alléluia, Alléluia. Souma, ya Yesele, Zela ya Yesu. Ma, ya Yesele, Zela ya Yesu. Ma, ya Yesele, ma, Zela ya Yesu. Tout le monde, ya Yesele, ma, Okoyemela Yeshua. Soulevez les mains, soulevez les mains. Roberti, Milana, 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 Milana. Écoutez la musique de chez nous, que tout le monde
se met dans la piste et ça va commencer. Il est nécessaire de pouvoir tout gagner. Si l'on perdait l'agneau, non, non. Est-ce qu'il est important de pouvoir tout gagner? Si l'on perdait son âme, non. Il est sage de vivre dans le monde sans connaître son Dieu, non, non. Est-ce qu'il est important s'attacher au monde en abandonnant l'agneau? Oh, est-ce qu'il est vraiment bidon de fuir la colère de Dieu en se confiant à l'ennemi? Non, non. Est-ce qu'il est vraiment bidon s'enorgueillir contre celui qui a nos vies dans ses mains? Non, non. Est-ce qu'il est vraiment sage de vivre sans penser de ta vie après la mort? Non, non. Sans toi, le monde serait informe, tout serait si sombre dans la vie de chaque jour. Sans toi, le peuple serait sans frein, la vie serait néfaste, sans espoir de lendemain. Non, non, non. Sans toi, qui soutiendra les affligés, qui deviendra les orphelins, les malades aux hôpitaux? Sans toi,
non, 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 sans toi. Sans toi, le monde serait informe, tout serait si sombre dans la vie de chaque jour. Sans toi, le peuple serait sans frein, la vie serait néfaste, sans espoir de lendemain. Non, non, non. Sans toi, qui soutiendra les affligés, qui deviendra les orphelins, les malades aux hôpitaux. Sans toi, non, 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 sans toi. Video ezana motema na yo ezana kombo na kombo na ngo ezana Yesu Kristo. Let's reutiliser tabac aumela seko na seko kolo umela pona seko na seko nzambe umela nzambe nanga atala basi natale na seo oyo sanzambe melika nanga umela nzambe kabobo nanga umela nzambe nanga atala basi natale na seo oyo sanzambe melika nanga umela nzambe kabobo nanga. Hallelujah, Yesu ngai. Nakima lisusu fana nzambe. Natalela lisusu nani na bongo na ngai. Kobele yo nzambe. Umela na bongo na ngai. Umela nzambe na ngai. Wananga na kotambola akobatela ngai. Nzambe ekumela ngolumpe mawana ye atiki biso te eklezia libota na ye atikali nzambe ya bomoi na ngai akotanisaka moi mpona bato nyonso nalongoli butu misala ya satana nzambe ekumela ngolumpe mawana ye umela nzambe ya bomoi na ngai umela nzambe nzambe na ngai na pasi natwalela seyo oyo sanzambe elika na ngai umela nzambe na bomoi na ngai. Hallelujah, Yesu ngai. Makambo ekomisa biso lobaloba na nzela. Olo makambo ekomisa biso bibanga. Lobika yo ndokosisa makambo. Ka yo ndokosisa monzambe. Yango umela vanina na mitema na biso. Yaka koloto na posa na yo. Hallelujah. Oh Yesu. Loboko na yo ekokamba bomoi na ngai onzambe na yo ona seko na seko Yesu yango basantu bakoganga bakoyemba umela nzambe na bomo na bango nazana mosusu te seyo Yesu nanga nazana mosusu te seyo kolo nazana mosusu te seyo nkolo na ngai ole okoma nyonso na ngai Yesu umela nzambe
Nzambe. Yesu umela Nzambe, umela Nzambe na Kongo, sutalela siyo Kisunyaba Kristu yawe. Yesu nanga na mobimbo oyo nakosala nasela moyo nalingi ozala molinga nanga natembola na yo na mosala ekelenanga Yesu opepeya elisa kasi bikola yo te Yesu umela kotikanga mosika na yo te yaya na ngai oimo motema na ngai Nzambe. Nasingi yo berema basusi ela tintoto tulembi nkolo lata mitema na biso po tutatola obelema yo makasi ya mutima elonga na biso seyo nkolo na nguya maloba na yo kutu ya mwasi osipaka biso na mipiku ya maloba ya bolingo olatisa biso kazaka ya bwanya pe ya mayele kazaka na yo nde elongola malili na motema nanga obelema na yo ya kuza bitumba nanga ebaka ekima makambo oyo nde mokonzi ya bitumba nanga sikola na bota na etoso lisolo ya motema nanga toleli mingi ozali wapi kita yosala etumba nini na mokili olembana nango Nzambe nanga mosikoli ya mabota sala bikamwa tondima oza Nzambe nangu ya nyonso kakateo moboko ya paniteli bangana motema na ngai yo ndekolo na bomoi papa ya bana na bozali na yo tozwaka bona peti ya saima obelema na yo makasi ya motema
na yo, nakoma ndimbola bolingo na yo, nakoma ndimbola bosembo na yo. Papa kolo Nzambe nanga mobikisi ya mabota mobikisi ya mitema mokangoli ya mabota naloba nini maloba esili na monoko yoka se kopunja motema nanga. Nzambe na Siona Nzambe ya Kongo, Nzambe ya Afrika kolo Nzambe nanga kolo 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 na mopanzi ya mobali Nzambe asala mwasi o libala. Libala ezali mokano na Nzambe, mokote ya kabola oyo Nzambe asangisi bandeko mibale basangani lelo liboso na bandeko baninga pe lingomba. Libala ezali mokano na Nzambe, mokote ya kabola oyo Nzambe asangisi bandeko mibale basangani lelo liboso na bandeko baninga pe lingomba. Que personne ne sépare ce que Dieu a uni. Libala ezali mokano na Nzambe, mokote ya kabola oyo Nzambe asangisi bandeko mibale basangani lelo liboso na bandeko baninga pe lingomba. Soki mwasi atosi yango nde bokomona yo pe mobali lingaka lolenge masia yo pe mobali lingaka lolenge masia pendant leur année de stérilité. libala libala papa tukala na mama Kofi ya Pasteur Mapse na mama Hortense. Libala Fofana Boenga na mama Janete Koko ya Alexi Junga na mama Jackie ya Longe Makuka na mama Dadaye ya papa Rafe na mama Pichue libala Dani Mungongo na mama Tinaye ya mama Olangi na papa Olangi libala ya basantu Voici cette fois-ci la taille de ma taille, la chair de ma chair. Mama Philo Kassanda libala ya mama Bobette Tole na papa Willy yone mukuwa ya mikuwa na ngai yone fololo ngai na pona awana zuyo na kotika yote Nzambe Nzambe ata bapiaka ye nasala tambomo
ya mama Ani Moke na papa Henri lokola libala ya Jean-Michel Masuku na mama Grace. Oh libala ya Trésor Image, libala ya Daniel Ntimba. Nzambe nanga Yesue kola mopesi ya bombo ya seko yo nde mobikisi ya mabota likambo yango elekeli bato mongo akomi mokonzi mwasi ya botaka te azwi mabota bami likambo yango kokamwa boye nzela ya nyoka na libanga nzela ya ndeke na likolo nani akoma lolenge moko na bomoi na yo destine ya moto esimbali na maboko ya Nzambe nani akoyeba avenir na yo na maboko ya Nzambe soutien na yo. Nzambe nanga Yesue kola mopesi ya bombo ya seko yo nde mobikisi ya mabota likambo yango kokamwa boye mongo akomi mokonzi mwasi ya botaka te azwi mabota likambo yango elekeli bato nzela ya nyoka na libanga nzela ya ndeke na likolo nani akoma lolenge moko na bomoi na yo destine ya moto esimbami na maboko ya Nzambe nani akoyeba avenir na yo na maboko ya Nzambe soutien na yo. Esengelaki butu ezala potomona kominga ya sanza na mioto na likolo esengelaki liwa eya potomona monene ya Nzambe na lisekwa na Yesue esengeli minyoko elanda yo potomona monene ya Nzambe na nguya osalelaka esengelaki abunda na Nzambe o Yakobo abenga makombo monene ya Israela baprofeta minene babotama na basi ya bikomba lokola Isaka na Samuele bango bantoma Nzambe plus le combat et quand la victoire ekozala monene esengelaki butu ezala potomona kominga ya sanza na mioto na likolo esengelaki liwa eya potomona monene ya Nzambe na lisekwa na Yesue esengelaki abunda na Nzambe o po Yakobo abenga makombo monene ya Israela esengeli minyoko elanda yo potomona monene ya Nzambe nguya osalelaka baprofeta minene babotama na basi ya bikomba lokola Isaka na Samuele bango bantoma Nzambe plus les combats et grand la victoire ekozala monene Pierre montagne ya transfiguration eza esika repote kobosana te Golgotha ya liboso
bima na mosopo na yo ngai ya papa nina botama na makila te na mai mpete basanga moto yo alatisa ndalo aza na makoki La joie du ciel. Tous ceux qui espèrent en toi, Éternel, ne seront point confondus. Amen. Palongisanga na maboko ya banguna na ngai nalala na yo na kati na minyoko na ngai nabaleli yo yawe mosungi na ngai papalongisanga na maboko ya banguna na ngai nalabila yo natela yo motema nakoyoka soni te nayebi nzambe yokosalela ngai ye natela yo motema ye nzambe nakoyoka soni te yo nzambe na ngai papa nanga natela yo motema nzambe nakobanga eloko te natie motema ye natia motema yesu natela yo motema nakoyoka soni te yawe salelanga lokolo salelaki mose kati na Ezipito nzambe na ngai yango na ye ipana yo
Okende na mama Sarah. basekaki na yo lelo babeti maboko mpona lokumu na papa mpona lokumu na Yesu mpona lokumu na yo baye basekaki na yo lelo babeti maboko mpona lokumu na yaya mpona lokumu na papa mpona lokumu na Yesu nanga yo papa o bayaki na yo bakuyukisa masoni te mwana na moto te yawe mokonzi nase mabele mokili mobima bokumu na yo ekoleka te bokonzi na yo bikeke na bikeke masiya nanga Yesu nanga nzambo ya lulama na bikolo lokola mwasi abongaka na mobali na ye Yesu yo pe bonzambe bonga se na yo lokola elamba esimbaka moto Yesu yo pe bonzambe simba yo masiya nanga Yesu nanga invisible ya munana na miso kundima se
masia oh moto nani apesanga nafungula likolo na mona yawe Nzambe na ngai elonga na ngai yawe nini na mokili elembisa yo yopesaki yano na mituna nyonso mopesi na bomoi kimia ya seko yo nde libange tongana kwa motema nanga esengo motema nguya motema maloba motema Señora, nous te rendons grâce pour ton amour. Merci pour ta présence, pour ta grâce parmi nous. Nos cœurs te célèbrent, nos cœurs t'adorent. Toi qui es notre roi, notre sauveur, notre Seigneur. Toi qui renouvelles ta bonté chaque matin. Señora, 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 Señora. Señora, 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 nous t'adorons. Señora, nous t'élevons. Toi qui es notre roi, toi qui es notre sauveur. Señora, nous t'élevons. Por tudo tá já feito na minha vida. No meu quero, você Senhor. No meu quero, é você Deus. Kumama, yawe kumama, kumama, yawe kumama. Ndeko deba onile, tikete nzamba pambola yo. Kumama, yawe kumama, kumama, yawe kumama. Nkolo, ngai elili ya pamba. Soki yo pole olongwe na kosuka wapi. Na moto na masumu, mobomi pe moibi. Nazala ki condamné à mort.
nakomaki na désespoir na vinanga Christ à moi l'espérance de la gloire nakoki te kobosana na maso yosali mponanga mpema ya bomoi euti na yo yokobatelaka ngai ntango nyonso yawe yawe na yo nde na mipesi mobimba kamatanga libela ozanga conseiller osala nyonso mpe otondisa mokili na liloba na yo papa okomi na lokumu mpe nkembo mpo na oyo osali mpo na ngai sois loué Jésus sois béni tu as effacé là dans les ordonnances nous condamnés na Golgotha mais a déjà maladi kozanga bapasi na ngai nyonso yo memi na ekulusu Yesu nazwi kimia bopemi ya seko na yo ya sala Hallelujah. Bolingo yanga na papa Bolingo eleki bambongwe Bolingo yanga na Yesu Bolingo eleki bambongo Yeti kinkembolikolo Aye kompesa
Etininga na yema Butuna moye Mama Nazangela goya gobesa yo mazio na ngai Namigabi mobimba na ngai Koyembela dayo Butuna moye Na mosala na yo Papa na ngai Kuma mazambe na ngai Zambe na ngai Olinga kaka izambe na ngai Papa na ngai Eser na homi Boya to yembela nzambe Apamboli libota mobimba Namaso asali abongi na lokumu Toyemba tobina bolingo na ye mama Etininga na yemba Butuna moye nzambe Nzambe na Utabu mana nangai Akotisi ngai na wayome ya kembo na yengo Lelo na yembi bolingo na ye Masia nanga kumama papa na ngai Bolingo na yo zambe Mbutu na moye Kolo na ngai papa Dongolo miso bakomi kobanga bamoni makambo nzambe asali na bomoi na ngai badongolo miso bamoni bikambo bakomi kobanga badongolo miso bamoni bikambo bakomi kolenga bamoni makambo nzambe asali na bomoi na ngai badongolo miso bamoni bikambo bakomi kobanga bamoni bikambo masiya asali na bomoi na ngai badongolo miso bamoni bikambo bakomi kobanga bakomi kotuna makambo ngo euti wapi yango toyebi systeme yango ya punda on y va punda nazali punda na yesu yesu ayebaka ngai yesu alingaka ngai yesu alukaka ngai yesu akangoli ngai yesu apamboli ngai nakokota na nkembo na ye apesi espoir ya la vie nazali punda na yesu nga nakotosaka ye nga nakolandaka ye nga nakokumisa ye nakokota na nkembo na ye yesu amata likolo ngai nakita na se nazali punda na ye yesu apamboli ngai yesu abikisi ngai tombola loboko likolo tolingi kolibere puissance ya nzambe allez on y va tout le monde libéré libéré partout comment tournez Jésus libéré tournez partout libéré Jésus libéré comment libérer la puissance Jésus pintou de chauffage libéré Jésus wow libéré Jésus Tokobina danse na biso ya bomoko attention on y va 1 2 3 4 on y va 1 2 3 4
maboko likolo tolingi ko libérer puissance ya Nzambe sikoyo. Allez, tournez partout, libérez yango. Libérez. Come on. Libérez. Jésus. Libérez la puissance partout. Guyana Nzambe ezali na yo. Jésus. Libérez yango. Come on. Libérez. Jésus. Libérez la puissance de Dieu. Libérez. Jésus. Libérez Siko. Libérez la casse. Libérez. Come on. Jésus. Ndeko okola matoi oyo kalita tobi. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Merci Seigneur. Kokotama na ngai ezalaki se na ngola Nzambe. Kokola na ngai ezalaki se na ngola Nzambe. Kasi Moïse Satana ayebaki nazalaki neloko ya nkolo. Atindelaki ngai baninga oyo ya mabe. Kolia na pasi, kolata pe na pasi. Kotambola na ngai ezalaki se na pasi. Baninga na nga nyonso bazalaki kaka ya mabe. Nyonso nazalaki kosala ezalaki kaka ya mabe. Yawe sunganga mpo nayebi nazali mwana na yo. Nakoli na bali naboti mpe nazwi. Kasi nyonso nazalaki kozwa ezalaki kaka mabe. Bambongo nazwaki ezalaki komonana te. Baninga nazalaki kopesa bazalaki konimanga te. Nyonso nazalaki kosala ezalaki kaka mabe. Baninga nanga nyonso bakimaki ngai. Kasi elikiase na losambo mpo nayebi nazali mwana na yo. Nakolonga kaka natangi na Bibilia balobi Yesu yokangolaka. Okangolaki moto oyo loboko ekauka. Bajuife balakelaki ye mabe akobonga te. Mwasi na ye mpe bana na ye bakobonga te. Kasi otelemaki moto ya suka mpe okangolaki ye. Abikisamaki lokola mwasi oyo ataka makila. Aumelaki na pasi ntango molai. Epai ya banganga kisi azwaki lobiko te. Epai ya baminganga azwaki lobiko te. Epai ya bamandona azwaki lobiko te. Kasi atalelaki yo Yawe mpo ayebaki ozamba osungi okosunga ye. Lokola ngai oyo elikiase na losambo. Kolo sunga papa sunga maye. Mama kona kokite Yawe sunga maye. Mama kona kokite Shilo sunga maye. Sunga maye. Papa sunamaye, mama kana kokite Yawe. Sunamaye, mama kana kokite Shilo. Sunamaye. Moto azali na eloko Nzambe babundisaka ye te. Yo kokanisa ozobundisa ye nzoka nde ozobundisa Nzambe.
Nzambe confondre baïni na ngai, car la Bible déclare la malédiction sans cause est nulle et sans effet. Nasengi ezongi na bango avec accusé de déception au nom de Jésus. Amen. Prophétesse Déborah, pasteur José Mujitu na Masina, Nzambe apambola bino. Yesu abikisinga ye nasalaki nakufa kangolinga ye nalikuwa masumu nalonga na potopoto baninga nzinanga ekomi peto liboso na ye motika nasepela mpe nakumisa ye Yesu nde finale na nyonso baninga. Sambonanga ikomela yo Yawe yoka kolela nanga Yawe yoka sambonanga Yoka Yawe kolela nanga Yoka Yawe nanga Yoka na ye na yo Yesu elemala yo na mamoya nga Yesu Yesu elikana ngalo tia epai na Yesu elikana ngalo zali epai na yo soki otikinga na bomoi nanga otondisa ngai na nguya na yo molimo na yo azala nanga molimo santu azala nanga molimo na yo azala nanga kamba ngai molimo anguya Yesu
soki otikinga soki otikinga bomoi nanga na maboko na yo otambwisa ngai na nzela na yo opetolanga na makila na yo osukolanga na makila na yo petola ngai na makila na yo petola bomoi na ngai petola motema na ngai Yesu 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 soki otikinga soki otikinga soki otikinga soki otikinga yawe J'aurais voulu être toujours auprès de toi toutes ces années, m'asseoir à tes côtés toute ma vie, mon roi. J'aurais voulu être toujours auprès de toi toutes ces années, m'asseoir à tes côtés toute ma vie, mon Dieu. Dans le lit
accomplish your will. I want to be close to you, my Lord. I want you to help me to accomplish your will. Oh, dans les livres des vies, pour que je voie mon sauveur. Oh yeah, je le verrai. Oh yeah, je le verrai. Yeah. Seulement si mon nom y est mentionné. Il est mon roi. Oh yeah, mon sauveur. Fandi bisika bileki likolo yawe banzelo bakoyembela yo butu na moi yawe kombo na yo ezokumisa mapapa butu na moi kembo na yo ezomonisama yawe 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 Fandi bisika bileki likolo yawe banzelo bakoyembela yo butu na moi yawe kembo na yo ezomonisa mapapa butu na moi kombo na yo ezonetolama yawe Yawe, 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 Yawe Yawe Zibana bomo Nakolanda seyo Sukana bomo inanga Tu es la source de ma vie, Seigneur. Une source qui ne tarit jamais, qui jaillit et jaillira jusqu'à la vie éternelle. Ngona kukwe sala na yo ezomonisa mana bomoi na ngai yawe emaya opele opesanga nafutelaka mbongo te o yawe nyonso wana ekotalisaka se monene na yo mokonzi tongona kukwe sala yo ezomonisa mana bomoi na ngai yawe emaya opele opesanga nafutelaka mbongo te o yawe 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 okonzi kumama liziba na bomo kiaranga na yo nakolanda nani soki yo te opele yo elikialanga me yo papa mama de yo awe netolama na bomoi nanga sungi ya bata
kamwa Yahweh, Yahweh, Yahweh. Seigneur, je vais toujours boire à ta source, la source d'eau vive. Amen.
lelo na ngai kombo ya nani esilaka ngala obotama okoliti okufi osali atalisi te ofandi na loboko ya mobali ya tata oyamba masajoli na ngai obotama bikamo okola bikamo okufa bikamo osengwa mpe bikamwa sika yozwaki ngai kala kobosala te atela yolekisa ngai kala kowangana te otika yawa belema abelema otika yawe nanga belema yawe nanga belema otika yawa belema kosinelika telema yaya otika yawa belema abelema yeye otika nzambe nanga belema otina lipota na yuda yeye ngana yembeli mafia akumama yeye ngana kumiti mafia yeye ngana yembeli mopesi na pema mopesi na nyonso yawe je me sens en sécurité lorsque je suis dans ta présence. Voilà pourquoi je te louerai tout le temps. C'est le sang. Je sens la présence de Dieu. C'est qu'on s'allait soir à mon choix, madame, on peut pas prendre le coup de la colo.
incontournable na famille Mathieu change na faveur na ye tout est possible osalaka makambo ekamwisaka ye yango na yembi na loyembo Jehova Rafa ntango osalaka makambo ekamisaka bato silaka se rezoli mwa na nzoto ya bato lobiko ya ofele na lopitalo na yo olongoli pasi opesi esengo na mitema ya bana na yo osalaka makambo elekelaka ye yango na yembi na loyembo possible à toi Jésus bakotanga batrompe balobi nakobota te na botima pasa minganga balobi ce n'est pas possible soka impossibilité ezalaka te na bonzambe na yo tout est possible à celui qui croit sayetominga motema yawe papa nadonazamoyo osalaka makambo ekamwisaka ye nzamboyo alongolanga moto ya suka komisanga ya liboso akomisanga invisible ata baveugle kutu bakoma komona ngai nzambe na bilembo nzambe na mobongoli ya makambo efafa ye mosilisi ya makambo zaboyo desizio mibanga na banga te esika masuki yo ndo bandi osali nzambe basantu tobetela maboko fafa olabikama ye nzamboyo milimo nzambe olabikama ye nzamboyo yo mosilisi ya makambo fafa adonai osalaka makambo ekamwisaka ye nzambo ozali koluka masiya azali awa luka ye na bunda te melela ye na losambo makolo yesu yoboni ozali koluka lobikwe oza koluka ngo wapi melela ye aza koyoka yo makolo yesu yoboni nzamba bikamwa ye osalaka makambo elekelaka bato tondimibilaka na yo ekufaka te nzambe na moya esika oyo eloko eza te yokoki kobanda eloko asika yango toye kotatola bonzambe na yo na masusani toyembo ya sika ebonge na yo okozanga te nzamba bilaka azali ye nzambe ya kokamwa kolo yesu keto akoma na mituka azali ye nzambe ya kokamwa kolo yesu wise akoma directeur na azali ye nzambe ya kokamwa jésus mama kolo yesu yo mabongoli ya makambo azali ye nzambe ya adonaye mama kolo yesu mosilisi ya makambo nanga yo banalela ye mama kolo yesu yawakitaka na moto samolo ikolekokwa ye mama yawe yawe
na kufa batonga bitumelo naza batina mai baluka na sabwa batia balimite na butu tina moi baluka na suka neche matanga na kiboma mpona beleli nzamba mutombo talaka moto ekiti j'ai changé beaucoup, ma copine au sans-salé. Ils sont tombés, au nom de Jésus. Ils sont détruits, ils sont tombés. Otokolo kotabango nase, ils sont détruits, ils sont tombés. Omakudia tamuki bakinsewe, ils sont détruits. L'homme est venu de tous les œuvres des ténèbres. Au nom de Jésus, Christ de Nazareth, le véritable Dieu. Oh, ils sont tombés. Au nom de Jésus, ils sont détruits. Na yamba kolo Yesu ngaye amache chanjaye na suwa peni batisi ngaye amache chanjaye ya bisona Yesu tina lola nzambe amache chanjaye. Ne jamais trahir son alliance, ne jamais se compromettre. La gloire, le succès, la réussite, c'est Jésus-Christ qui les donne. Oh yalonga yaya, itumbele kweyo. Motikanga na sekanga ye. Amache chanjaye. Natika mibali abatonga ye. Amache chanjaye. Nakoma mwasali balanga yo. Amache chanjaye. Nasiba pe mabota nzambe o. Amache chanjaye. Kasi salam kone samba mama. Tokabona na mokilie, tokabona na bambiance. Salam kone samba mon frère. Samba mon frère. Yo tikali te, melami yo tikali te. Yakwenda. Landanga tokota ye, namboka na nzambe, ya zone de confort. Longolanga na se yaya, memanga likolo ye, namboka bilaka.